Merci mbote na biso nyonso. Nakanisa biso tobengaki bongo na nkombo ya Joseph Chiku Katumba, bourgmestre ya commune patriotique ya Masina. Nakanisa soki lelo toye liboso na bino, pamba te boyebi mpasi to mpe likama esilaki kokomela bandeko boko, bandeko na biso mingi mpenza baye bazali bongo na quartier Fumutuka, quartier Kimbangu mpe baquartier mosusu, mpe na ngambo mpe ya ngambo ya Limete na Kingabwa. Nakanisa boyebi oyo fleuve Congo esilaki kosala bango, mai eyebaki na komata makasi mpe eyebaki koemporte bandako misusu, kobebisa bahabitation mosusu. Yango lelo topusani epai na bino mpo ya kolancer SOS, pamba te fleuve Congo euti kodeborde, euti kobima nayo etali bongo esika na yango. Kasi lisungi na bino nayo etali bongo eloko ya kolia lokola loso, lokola madesu, lokola makayabo, mpe na oyo etali eloko ya kolata, elamba, sapato, mpo kopesa bango atako mosolo mpe soki kozala bazali bongo na bosenga na yango. Naliki te soki tozwi likanisi banso baye tovandi na commune patriotique ya Masina, baye bazali zingazinga na biso mpe baye bazali na mikili ya Poto, soki topesani maboko mpo ete tosuka bandeko wana, ekosala esengo mingi mpenza. Naliki te mayema na manso soki tosangisi yango, tokoki koya kotika yango na epai ya biso na commune patriotique ya Masina to mpe epai bandeko ya fondation Maluwa, ezali bongo na balabala Saint Christophe numéro 1429. Kuna mpe okoki koleka mpo kotika oyo bokozwa nyonso mpo ete esunga bandeko na biso oyo bazali na bosenga. Ka naliki te oyo ya biso tolance lokola message ekomi na matoi na bino banso, mpe na susi wana lokola tomeseni koloba, biso tozali bongo commune patriotique, tokozanga te kopesa oyo ya biso lisungi na bandeko baye bazali bongo na bosengi, baye bazali bongo na liposa ya lisungi na biso banso. Soki ngonga ezwami bongo, tokosangisa nyonso mpo ete tosala makasi tokomisela bango yango mpo ete vraiment esunga bango, pamba te bazali vraiment na posa ya lisungi na biso, bazali vraiment na posa ya attention na biso banso. Yango toliki te bino baye bomeseni kosalisa, bino baye bomeseni kokabela bandeko, bolemba te boya kosunga bandeko na biso baye bazwi likama eyebakanaki te. Naliki te na lisungi na bino, naliki te na réconfort na bino, ekopesa bango makasi mpo ete ntango nyonso bayeba kotia elikya na mboka na bango mpe elikya na bakambi mpe na baninga ya ekolo na bango Congo démocratique. Merci na banso, pamba te naliki te maye tolobi nde esili kokokisama lolenge bana Congo bameseni. Infolive plus 243 810 399 552.